Kapash TV. Kapash TV. Mokonzi ya mboka Fatih Beton. Fumwa ditonga. Mukwa ntombole beton. Utumvo chiluba. Nyimo mona kupesha mwana ba gims passeport. Moko nyine daju passeport. Teto ba comedien. Tutu tusekesha. Tusekesha bantu kunzubu kwabu. Bumbushe mala mu mutu. Tube tuntusi ko voyager. Kato ni passeport to mokonzi ya mboka. Tudi twenzele passeport mu bantu bonso. Tube tu passeport diplomatique ni bikale bimbu wetu. Inayi. Inayi. Umwa sai sai. Isatu ya Rigokin. Babu kwa babu après. Viana aza mabe asala biso mabe trop na vie te malomba bino trop alomba bino trop apesa biso nini kaka 15 000 francs na matanga ya ndeko na ye akufaka vie atika biso na sa moi rigo nazoya bozela ngai bake bake okunda ebembe biso totikali kaka na sa moi. Mais kasi bokende olanda matanga. Ayebisa biso ke non, na mama solo na bino. Ye moko aye. Ka planta bino, la msa santa déjà ke bo gaffe. Ye moko aye boye, petit na nga. Neti alela mais alela te, akosaka neti alela alela neti. Petit na nga na minga bien. Naoki nga nake toke cimetière mais bino bozela nga awa. Nazongela awa, sima mo faut solo masolo moko savoir. Tozeli vie. Ti 20 heures. Soki noya boye bato bazonga déjà vie azonga déjà parler. Maître Gims abendi passeport na ye. Petit frère na ye abendi passeport na ye. Malgré bafali bakatani na bafere. Ba repêche te. Te bako repêche bango balobi na 2023. Ah. Parce que biso tosenga tosekisaka mpe. Il faut mpe tovoyager. Tosenga mpe 4 passeport. Vie sai. Moko. Moko Rigokin. Biso mpe tozwi passeport wana esala bien mboka ekei liboso. Vie promettre biso nini? Lobi. Tokutana na mama Olive. Mama Olive alukaka bino trop. Tika boye. Bafinaka bino mpasi bwa baluba. Baluba. Tala okutana na mama Denise. Okala ta. Ah. Ba veste. Mama Olive. Botie mabolongo na se. Tovandaka boye. Tobenga pe boye. Tokoma na ndako boye tovandi. Ti 16 heures tosala vie asalaka ba émission. Ayobima. Lobi Wana bino na ba veste. Changer. Afina biso akende pa wata ye. Bosengeli nga te. Biso Ngape fola diembela. Biso odiembeli fo moto wana pe fo aya o. Mama Kapash. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau, tout en la gardant éclatante et uniforme. Ruth Beauté aye lisusu Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ruth Beauté. Bato nyonso balingi teint na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango olingi teint na yo ekita te emata te ozala loka mwindu kitoko oyo éclaircir poso na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango oyo yango nde mikolo nazopakola oyo eza na base ya papaye, savon na biso eza na base ya papaye, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te. Ruth ya Beauté ayebi biso oyo acné serum oyo eza mpona bato bazala mwa elongi ekotakota babuto ezosakano makasi, ozala na poto ozala na Afrique buto elingi yo elongi mafuta oyo solution Ruth Beauté atieli biso yango. So omonake batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Ruth atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergique te, donc nyonso eza naturel. Omoni sa Ruth Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati, eza na inconvénience moko te oyo ata bebe ya kopakola yango. Nazo recommander bino ba gamme ya Ruth Beauté, bozala vraiment déçu te. O voyager, o voyager te, place à moi, place à moi te, place à malili, en tout cas ba gamme ya Ruth Beauté etika kaka intact. Donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Ruth, ndeti nga bomona poso na nga ebebaka te, bosepela na poso na nga mikolo na tingami kaka na Ruth Beauté. Ruth Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fière de ma peau, fière de Ruth Beauté. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, des robes de soirée, des sacs, des chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur plus 614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 plus 243 82 25 27 31 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Capage Télévision, bienvenue chez nous et merci à Arsène Maël à la prise de vie, merci à tous nos abonnés. Merci à tous nos partenaires, boza na biso elongo, tozaka ensemble, souci eza te. Nzambe aza kobatela biso, toza vraiment na mawa, po Congo eza vraiment na mawa, toza kolela parce que bato ya Matadi Kibala na biso eloko moko ekeseni eza te. Biso kaka tokeseni po biso na minute oyo toza na pema. Mais en tout cas toza kaka na kolela, en tout cas bato nyonso bakufeli, Nzambe a consoler bino parce que ata bakonzi baye, mais soki Nzambe aza te consolation ekozala te. Bakonzi bayaka batali bakei. Babeti pele ya mosusu eloko moko ke tokoya tokosunga tokosala boye me bakokatana mpe mokonzi mpe lelo akozala lobi aza te mais soki nzambe azali aza vraiment juste et puis aza souverain merci na bango nyonso bazolanda biso kapage télévision eza ndako na biso tozoboya hypocrisie parce que bino mo bolingaka buzz bolingaka bato baclashe bolingaka bato basala boye basala mpo bino botala biso toyebi ke badiaspora na bato ba internautes bato nyonso balandaka biso bolingaka bo bolinga eyindi ekendaki kuna rigo abundaki na te akanda bokotala bokopesa biso bavie mais soki biso tosali eloko moko eza éducatif bokotala na bino te bandeko basi bayaki mpona likambo etalaki euh, mama debora makambo oyo elekaki ya papa cédric namoni bokomelaki nga trop kapashi tv tolingaka boye te moto nyonso azali na opinion na ye moto mosusu akolinga moto mosusu akolinga te bafille oyo nayambaki bango na plateau balobaki boye eh. balobi mama debora désormais mobali nyonso aza mobali koya kokumisa mobali na réseau sociaux te parce que bato ya mitema mabe baleki ebele sur sur wana eza na ndenge mabe te nga mpe naa na tonton sur na nga naza na papa sur na nga naza na fiancé sur sur na nga Bango pe ba betula te nde bokomela ye bango bazanga pe mibali te baza betula nzombo pe te baza ba jeune fille baza pe ba engage na ndenge na bango mais baki kaka ba conseiller tolingi te baja kofinga soki obali nde bato babalaka liboso ya sersa na mbui tosepelaka to pe bande kotyola pe Sœur Sandra Mbuyi, biso pe tozalaka. Sœur Sandra Mbuyi pe abali, aboti pe bana na ye mibale na pasta. Lelo pe bokoma meme moral. Babi libala eza course te. Libala mosusu okokota yango kuna otiki vie. Mosusu pe aza célibataire mais azo vivre bien. En tout cas tozalaka te soki tobali to toza fiancé totiaka bato lisusu mal à l'aise, eza kitoko te. Soki bolingi bo conseiller bokomi na se. Toboyi opinion ya motu te, toboyi reproche te mais tozala quand même équilibré et osala biso vraiment bien. Bo passer message. Biso pena tolingaka Madebo mingi, tolingaka ye mingi et puis tokolinga te a divorcer parce que biso nionso tozwaka ndika parce que mibali baa na bango kaka ndenge moko. Mobali oyo ya Saint Esprit, ange na mapapu azalaka te. Bango nionso baza mibali, nayebi te so ba Rigo bako contredire nga. Bango nde beluka makambo ba mibali. Naza ba invité na nga ba Rigo baza awa. Bonjour et bienvenue. Bozongi kin, nasepeli komona bino. Ba salutation na mutu na moko na moko apesa na mbote na caméra. Bonjour tout le monde. Donc, biloko ya meme boloba nzela Bonne moko te. Biloko na kanda. Kanda ni lisusu. Ah, toi posa biloko ebele. Ah. Makasi. OK. Boni santé, boni Lubumbashi et puis topesa maloba na bato nyonso baza na plateau. Santé pepele, famille pepele na Ngola Nzambe kaka. Ngola Nzambe, hein? Wawa. Lubumbashi eleki ndenge. Lubumbashi eleki pepele. Wana mboka ovanda, nalinga kuna bwaka ngunda. Ya solo. Otikalaka kuna. Pepele na pepele. Kuna pepele. Encore yo lala epongi te. Azoyebisa. Shekina, Lubumbashi eleki ndenge. Ouais, eleki très bien. Très bien, tozongi pe en forme, voilà. OK. Lubumbashi na kitoko. Mokonzi ya Kuna mbongo matumbo. ezali. Kuna babosebeli basoli kitoko. Ah. Moni balingi babundisa babosaki mais babundisi bango kaka bakwei kao. Tika boye. Kuna charge oyo charge eza kuna Lubumbashi. Charge à charge na Lubumbashi, hein. Ouais. Mais bino botia pe lité à pression parce que bino na langue. Bozala moto ayebi nyonso Kiswahili, ba biso tozali na mwa freinage ba bino boade na porte ya kofungwama. Litaka nazongi na $100. Azongi na $100. Osali voyage o dépenser aller retour mais ozonga na 100. Oh, litaka nazongi na $100. Azonga na mo tuna ye non? Ye mo alelaki. Ah, yango atikalaki eh. Rekoboka belanga ata mosusu. C'est mon frère, c'est impossible. Oya na cop na biso ya cop na biso. Oh. Aya ba nini tobongisa. Ah, Oh. mais bobongisaka ti mpona ya Parce deni. tobongisi sikoyo via komocheki. Toyesi ah te so Oh, donc kaka bobongisi mama ye na to. So ebongo tobebana kaka. Tokataka relation parce que ekomi ya mama osenga la. Ok, sikoyo tomonaki makambo ya jackpot elekaki, mage elekaki me ngai nano nayambi bino te na ndeko na biso Peniel. Bino misato bozalaka ba commissionnaire to na kati na bino commissionnaire nde nani? Po bato misato boye bakozalaka bango nyonso ba commissionnaire te. Moko nde akoki oya na agenda ale misu balandi. Tozali biso tozala ba commissionnaire te. Bakomisa biso nde ba commissionnaire et pas commissionnaire. Eza lokola lelo ozosomba lopango. Nafuta pe na lopango wana. Mona commissionnaire bakotaka na bango. Vie na mo baluka lopango. Na biso ngi vie na mo baluka lopango to ekindi. Vie asomba lopango. Nazwa pe mo commission non? Mais commissionnaire eza oyo bayebi aza commissionnaire. Donc biso ba commissionnaire biso to travailler na commissionnaire. Yango biso tokomaka ba commissionnaire. Sikoyo to baporte bino plainte, baporte barigo bino misato to baporta motu moko. Aporta babanga bango moko si parce que obangi biso tosala oyo nini biso tolobi nde ma vérité tokende kuna totiki makambo so eyindi eza etali bino biso nde tosali boyebana na motu tosuki mpe wana oyo etikali ekoma na bino ye moko abangi non likambo oyo ekobaluka balukela ye. Ok. Ya mona alingi kokinza kaka bopamba alingi na nsima charge ezali. Likambo sikoyo ya jackpot, boyebi ke bino nde motu nde jackpot oya mpe boye te, eza batikelaki ye mpe baconvocation bamanda na mine babiloko nyonso wana. Ok, Jack azalaki na ye mwana malamu ntango ayaki awa. Bon, premièrement, avant tozwa mpe réaction na sur la vidéo d'abord, la vidéo wana eza jackpot te. Ba vidéo wana eza jackpot te na remorquage. vidéo. Ouais, eza jackpot te. Moto apublie mpe vidéo eza jackpot te. Eza kaka balingi basalir kombo na ye. Surtout moto atelemelaki wana eza commissionnaire. Non, eza jackpot, moto asali makambo wana et tout, okomi ofinga jackpot et tout, donc eza bien te. Na vie tozalaka ba reconnaissant. Ata moto apesi yo 10 francs, tozalaka ba reconnaissant. Eza te ke moto apesi yo 10 francs lelo lobi bobebani okomi ofinga moto yango. Mais bato mosusu balobaki kaka jackpot ba réaction ezali mabe parce que so olingi mwasi okoloba pe te ke mwasi yango mpe toke tozonga azali linzanza. Mama Kapash, tala nde oza boye ovandi. Oza bien na biso. Tokei tokomi ofinga yo. Ata ogarder silence. So eleki, il fallait réagir pe. Oh, moto, wana Il fallait réagir. Po eswaka. Vandaka ti pena ti etono oyebi ke te awa il faut na bimiso bando mona président na biso ex président na biso Joseph Kabila. Ta mosusu pena boye pa ma ya moto nini wana buzoba ba congolais eleki. Trop de silence boye pa omoni a réagir pe. Comprendre? Donc topesa jackpot ka faute te, eza par rapport ya à partager. Commissionnaire ndabando loba mabe ya jackpot. Ok, tozwi mpe réaction na yo. Bavideo siko bozongisaki wana po ani bavideo ya commissionnaire? Non, bavideo Bon, c'était mpe juste kotika. Non, c'était mpona koclarifier problème wana, po ebimai déjà que non, barigoki nde bazalaki bameneur. En fait, bango nde babanda jeu wana. Alors bavideo na balive tout ezalaki kaka mpona koclarifier que non, barigokin, nous, c'était juste kosangisa bato. Après totiki bango, mamuto eyaki après etala ye biso te. Ouais. Ok, sikoyo na nde toloba boye, bafille mosusu mpe bacontacta bino? Ebele. Mpo na commission ka ya Ebele. jackpot te, mais ya babos mosusu, ya bato Ebele. mosusu. Tika. Donc nde boza boye. Toyebisa bino, so bokomi so tobloquer. Tozala bacommissionnaire. Commissionnaire. Totravaille nde na commissionnaire. Oh. So bwana mposa cop, bokomela commissionnaire. Biso su. Donc nde boza boye, dérangement, hein? Grave. Ekomi kaka chaque jour. Oh, ntina Lubumbashi. Bakomosenga bakoma. Ntina poto. Babosi totamona. Bato ebele bazokoma fort. Kasi bosi na bino nini? En plus, babos na biso tu bazala bamarie. Eh, bino babos na bino bazala Tolembi moni bamarié. na kino. Eh. Bafille omona na ville ebele batambola na Eh, kar eh. oyo. Elo te. Tika boye. Bazotala rigo nini, totekaka te vi na biso te. Message moko esekisanga oyo, tomonaki banini tina lite ya kanda, azoloba: "Rigo, bolukelanga mpe mwa bebe moko boye." Botindanga ntango message yango. Nazoyebisa. Kanda paluka bebe. Alobi na ndenge ya bien. Talaka na Lubumbashi, nazoketa papa. Nde yango. Oyo na pire boule, namonga bino wana babranchement moko bola te. Tokende yango kitoko. Sikoyo tokende nanu bien, rôle na bino nano na TV ezalaka nano. Tokende nano na ndenge ya mosala. Bon, avant tokende nano na ndenge ya mosala, bino mpe bopesa bacondoléance na bato oyo bakufi na Matadi Kibala. Est ce que bosala te mwa eloko te? Te, tosala. Mpona Eza wana. déjà na Eza déjà, hein? Na cuisine, tozolamba yango. Ok, mais moko moko alendisa mpe bafamille oyo na sûr ke ekomela ye. Bino bomona ye mpe bavideo wana, esala bino nini? Bon, esalaki biso d'abord mpasi. Mais condoléance nanga na famille tout oyo baperdre deux mibali na bamama wana bakufi. Donc esali biso mpasi na motema. Sans oublier mpe mes condoléances na famille ya vieux Defao oyo akufaki mpe malgré baliaki Si, si. bambongo. Donc tosouhaite kaka bames Babi condoléances. bino mpe part na bino bozwaki? Ah te, toboya mambo ya commission, tos'attacha so na Na bacommissionnaire. moto alia mbongo. Ah. Moto alia mbongo, lobi nalala na pongi, balakisanga eti tokoma ba le 28. Ye pa Olanda. Azokufa. Bato nyonso balie mbongo ya vieux Defao. Oyo azalaka nano na maboko wana. Mboka oyo. Donc azokufa kala te. Moto alie mbongo non, apesi dia message oyo alie dia mbongo wana ti le 28, akokata motema na bobongisi dia cercueil. Mbongo wana oliango te, oliango baoliango na matanga na yango. Oh, tika boye. Moto akufi vraiment, bapesa mbongo na volonté, 25 000 dollars, osala nango nini? Parce mbongo wana eza bien, bomba yango, jour okufi to olia bien na matanga na yo. Bayebi yo déjà, tout le monde bayebi yo. Donc oyo okima eza te. Ve des fois olia abengi Sankara, yo seke non. Ah. Abengisa mbongo na Oh, abengi da Sankara na ndenge akuna. Alobi aza na kimia te. Aza na kimia te, bazongisele. Donc mbongo wana aza na Ah. kimia te, faut ozongisa mbongo wana mpo akende na kimia. Oh. Sikoyo motema na sikoyo yo olanda ye aya bien te. Mamu tosala oyo na mboka oyo. Tokende bien. Siko rôle na bino, Rigo, ezalaka nini? Parce que mikolo bafanatique na bino mpe bazoréclame, babi bavideo mosusu eya retard. Natala ye na page, bokomaki korépondre te. Tozala mosusu Facebook esala ye boye, ese bakanga ye bino, bozoya mwa menace, ezali du ya nini? Te, tozwaki menace te. Ntango tozwaki na Lubumbashi, il fallait to déménager en place ozalaki. Ouais, donc to déménager. À part ça, Facebook na biso eblokaki. Bapublie, bando publie te. Pourquoi? Tokomprenaki te, babiloko wana eyaka. Ese basignala signala bino Eza te? droit d'auteur. Donc Droit d'auteur. genre de faire de publicité ya zembo, moto moko boye, zembo na ye ezosenga droit d'auteur. Ok, Asignala mais ye. botyaka droit d'auteur te, sauf page na bino eza na bavie ebele, batyaka badroit d'auteur te mpo bato bandosenga sikoyo bakolo banzembo. Eza mpe mabe ya bato. So ozoya mpo na Rigokin, basala elo promotion ya Promotion. eloko. Donc so olingi osignale kuna te, oyebisa bango keno osignale biso, tosalela yo, tosalaka na Instagram. Parce que tokoperdre page na biso ka boye. Donc yango esalaki todose mwa Bodose. moke, mais mikolo vitesse ezali. Sikoyo na bino trois, na ayaka na idée ya idéologie oyo, et puis napesaka nkombo ya Rigoki? Bon, kombo ya Rigokin, topesaka yango biso 3, topesaka kombo ya biso 3, ouais. Te, ekobima na motu moko apo bino. Totiaka Ah. bakombo ebele, ouais, totiaka bakombo ebele et tout. Ouais. Rigokin, rire, Rire à à gogo gogo à Kinshasa. Ah, ok, Ouais. ezala nde bongo hein? Ouais. Rire à- rire, rire à gogo à à Kinshasa. Kinshasa. Yango nde Rigokin. Ouais. Sikoyo bokenda mpe bauniversité botanga Ouais. tokoli te akanda Kotanga. bi boni kotanga te. Non, totangaka. Ebongo ya sisa na classe ne. Leta ya kanda ata diplôme azwa te. Totangaka na biso. Totangaka. Ah, Ouais. na bauniversité baderangeaka bino te des fois po notoriété emata hein, na mosusu mwa badérangement Dérangement bachéri ezalaka. bani Ezangaka te. Eza. ezali hein. On est obligé. Parce que bogéraka barando ndeni mpo bato misusu bazwa yango blague te hein. Bato misusu bazwa mpe bapeti wana baimpoli ya kosakana te siko bino mo bogéraka bafanatike na bino ndeni. Bon, rendre to to gérant ndeni. Ça dépend ya moto atangi. So moto ataki Rigokin atangi te. Tu vois? Normalement ta tosala biloko wana. Toza te ke osolobi français tobakiseli yo. Ya ba français na oyo obimisi na monoko. Yango nde ebimaka. Sikoyo soki okangi sikoyo Rigokin na nzela yo osalanga boye. Est-ce biso tosala yo bongo? Il fallait biso moto asala émission wana ke avant publier yango longola eloko wana. Yo otika yango. Eleki mobimba ba publier yango mpe na internet omona yango mpe otiki. Wana erreur na biso te. Mabe eza ke oloba français mpe tofilme yo toke opublie. Non. Yo moko osala émission bapublie yango otala yango mpe sikoyo biso tozwa yango toti okangisa biso te ebele bacomprendre déjà so moni ebele tosala bavideo na bango metutana na bango tosola très bien bacomprendre ke baencourage biso lisusu mosala na bino bosala Ok. topekisa bino te ya mosala na bino déjà moyen topekisa eza te Mais bawario mpe basilikaka mingi babiwataka fali trop. Bon, totaka motu pamba te so moto asali video na ye. Tosali na biso. Donc bino bozwaka video En bosali plus, mais un mois tozala na edestabilisaka parti mpe pris te, au fait. motu edestabilisaka mpe bato te. Donc totoucha mutu nyonso. Omoni- Ata yo oya nde bata toza gese boye. mawete afutela bino ndako. mais Mais tobeta Gez wana mpe so asali erreur. tobetaka Tosala video. Ye Ba moko video na ye alisi kutu bon. eza. Oyo tosalela déjà Gez. Ouais, eza. Eza Ok. Gez, Tozwi ve na na lien. biso- ve na Ake biso vital. Wata. Donc baartiste wana bacomprendre biso. Wata kutu, Tokutana pire na vieux, bango. mais- azwa babord Azwa babord na ye. chaque Moi, semaine na TV afingi biso, vous êtes des fous. Na ndenge mwa bien. Donc bango bacomprendre biso. Ok, mais balobi nayoki ke ya Denis mbongo ande kosenga wana ya ma Chanda ya kombo oyebaka. akoma na ye Monsieur Loyer. Monsieur Loyer. Monsieur Monsieur Loyer. Loyer. Monsieur Loyer. Oh, akopesa loyer. Oui. Mais babi bino bozali na église mpo eza video ya kala to bozali na kolobana afo bokoma bino nyonso bacommissionnaire babi video wana bino nde ayesaka bino bopesa mbongo aomona bino bowana mbongo ya loyer. Ouais, ouais. C'est vrai, là, tout à l'heure, pas honorable Patrick Katembo. Ok. Comprendre. Donc, Ok. on a invité ce vieux monaka photo et. Na tongo Te mais ye aza na écran. Te comprendre. topublie photo na Instagram. Ah. Topublie photo na Instagram dimanche tokende pa vidini. Na tongo toke pa biso. Amonaki nde apo petit oke boye bazwi mbongo pale ya komobelela moto wana mbongo ala ye azwi biso mpe toboya motema moko. Oh, bopesa te. Topesa mbongo Tolala libanda. tola libanda. Po ezala mbongo Mais ya alobi ke ezali prédication molai bato nde kaka badi Eza basali molai chantage te. bakati parti Mais ye wana. mona au départ Yeah. alobi ke non eza na mutu moko. Mutu moko eza Rigokin. Po biso Rigokin bamona biso lokwa mutu moko. moko Ah, eya na motu So moko amoni ke non alingi kote na biso esimbi te. asali. Akoma okita. Moto ya 35 dollars, moto ya 20 dollars, moto ya 5000 francs. Oh, akita mpe ntina 5000 francs. Akita. Ata ti moto ya 5000 azalaki 5000 francs. Nyonso wana 50 moto apesa te. Nasiki moto amonta video na kata place wana Bakata vraiment, bazwa vraiment mosala ya vi akenda kokata. ntina ba 5000 francs. Ouais. Amoni bato baza na ba 5000 francs abomisi mais bapesa Mais bino te. mpe bokitisa mpe bokitisa mpe mpaka mwa gaz hein. Toke tozonga. Kasi pétage ya biso il faut so tobendi. Oh, bino nde motu bopesaka pétage Ouais. te mais ye alobi idéologie nyonso alors epa ya bino. Na matanga en fait. Omoni video ya Toke matanga. non talela wana olela. matanga topesa ye mo wana banini. Pétage Ah. lobaki Tellement que vie aza mpe moto ya makambo. Ah, ezwa emata. mpe ampleur en fait. Mais spire ya ye moko. Wana eza na base te. Uvana aza mabe. Asala biso mabe trop na vie. Te malomba Na bino na trop. matanga ya- Alomba bino trop. Apesa biso nini? Kaka 15 000 francs na matanga ya ndeko na ye. Akufaka. Vie atika biso na sa moi. Rigo nazoya bozela ngai. Bake bake kunda ebembe. Biso totikali kaka na sa moi. Mais kasi bokende olanda matanga. Mama, vie Ayebisa biso ke non nana mama solo na bino. Ouais. Ye moko aye. Kaya plante ye bino la mosu Ayi. asante ye déjà ke bogafe. Ye moko aye boye petit na nga neti alela mais alela te akosaka neti alela petit na nga na ndenge bien naoke nga nake toke cimetière mais bino bozelanga awa Eh. nazongela awa Eh. sima mo faut solo masolo moko savoir. Tozeli vie. Ti 20 heures. Soki noya boye bato bazongi déjà vie azongi déjà parler. Eh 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 wana sikoyo ye azesa bino wapi kasi? Vie nini asala biso? Non mais place ba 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 exposaki ba exposaki corps. Na 16e Ah, ok mais mais bon faye bobanda obenga ye. Non, moto ake kokunda il faut totikele temps. Ezeli. Tozonga 21 heures na ndako. Sikoyo bakandala yango oyo bokoma ozongisa. Non, bakanda te. Tano ve. Azo mérite yango vraiment. Tokotala ve. Ta ve promettre biso nini? Lobi. Tokutana na mama Olive. Mama Olive alukaka bino. Bino Eh, tika boye. bafinaka bino mpasi bwa baluba. Baluba. Tala sikoyo bayebiki, okutana na mama Denise. Eh. Olala te. Ah. Ba veste. Mama Olive. Mama Olive. Botie mabolongo na se. Tovandaka boye. Tobenga pe boye tokóma na ndako boye tovandi ti 16 heures tosala vi asalaka ba émission. Ayobima. Lobi Wana bino na ba veste. Changer. Afina biso akende pa wata ye. Moko mo jour awata wana. Fallait tokende. Lobi toke soki epa wata. Toke biso Eh, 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 3. eh. Biso 4 epa wata. Eh. Lobi wana tokomo benga vie boye. Na rappelé bino baya mo boye. Soir tomoni ba vidéo ya vie déjà epa ya wata esili. Owata benga miske maya show babisa eh vie kata mbwana nyonso na wana. Vie wana obongama déjà maki epa wata. Va nyokola biso. Ah, Mais vie moto ya alobi na 12. mais vie alobi na chombo nyonso ya mwana mwasi film ya tacle ezangaka te seke bino bobimisi vie makasi hein. Seke vie moko akontrola. Vie moko nde aza na babord wana. Sa beti mwa vin na ye banini. Akontrola bato mabala. Mon mouton. Parce que Abeta mouton. premièrement remande ya boye okoyeba ndenge nini na poche ya moto nyonso eza na 500 francs ou bien ezala peut-être na gilette donc okontrola bapoche ya bato ntango oyebiki mwa mwasi ozala parce que bana ye aza bamibali non Ouais. comment ça fait oyebaki bana basi batelefone na bango bazala bafoto wana donc ozala bana basi tokontrola batelefone na bango na ba okotante batelefone na bango soki basi wana baza banani bandeko na ye to banani ye mwa ayebi basi bazala biloko wana na telefone. Mais bato moko abengaka na poto abika pashi ndenge nini ozo permettre ba ba petit rigo ba toucher mosali na nzambe boye na boye eza bien te quelquefois mpe bozwa bozwaka mpe ba menace. Liteya kanda na ye. Toyebi te baba Te. nalobela na ye. Commission commissionnaire. Ah, commissionnaire moko atosala video dernièrement Ah. azala prophète te. Aboyiki prophète. Aboya Ya solo. tosala olobi eza na page na biso. Ah. Donc bobenge sous prophète te alobi aza sous prophète te ayebi lisusu akende na CNPP. Ye moko andimi yango. Ye moko andimi yango. Ah. Donc soki omoni apete na alobi na pete yebaki CNPP. Mais pétage no oyaki nango ndenge ebimele nindika. Non mais Epa epa li epa leader. Ozwi problème na biso omoni so ozwi problème na okini te maki topesi obord na biso charge na biso Oreconnaître te. Ba-retombées, ça. tosalaka loboko bo charge tokitisaka na se boye les retombées envoûtement na télé alobi mabe mpona mokonzi ya mboka ye moko olobi susu akeli lelo charge omoni moto bazoloka yo bien te ti lelo charge na biso eza mboyeka vie. Oh, donc bino baluba bolokaka mabe. Tolokaka Mabe. vie. Oh, babi bakake na bino kuta esila. Toza na vie ka donc ntina lifobo nde bakakangisa biso banini mambo ebele. Ben oui. Mais soki okangisa biso deya retombe mobima retombe soki mi 5 ve bafongoli makala toyebisaki ye déjà so osali lisusu makala ya fongama Yaloka yo oyibaka oye opesi ngai ah rego oza mpe mwa 5 000 oza mpe boye Ouais. ntango problème oya bakokanga nani. Oh, ye. Biso toza na problème te toza na biso à l'aise. Amela biso kutu mbongo yango ya Mbongo. commission. Omoni- eh. Mais bino mpe mbongo yango ya commission amela bino Omoni yango jackpot. oluka rando ti lelo. jackpot mais- c'est quoi jackpot monga na feste jackpot par rapport mama nyonso ebimi ya bambongo wana Ouais. senga bien dogara mo boye ase respectable parce que bambongo jackpot apesa nani Monsieur Loyer. monsieur Loyer so alobaka na télé bato balinga banoboya par rapport omoni jackpot apesi vraiment balare yaki ozomona mbongo boye biso moso esala motema mpasi totamona jackpot mais tozwa ya mo ba 500 Mais bino ba nde 800. sikoyo bien mpo ata boye na mutu azopesa bozala na ntima te. Eh, tosenga Wana pena nakoteli bino, omoni eh. so afandi boye parce que akomolela ah vie akomwa mboye nga lobi napesi mbongo azoloba na o 1500 wana azokisibe wana eza bongo te Eza na plus de 1500 2000 nde. parce que amoni question miko bimisa bato amoni ke mpona Eh, mwasi mpona apesa mwasi, mbongo eh, na voilà. normalité mbongo ezali likolo Ok. ata tosalaki émission abiki norigo bopesa Botya mwa na monta wana se, te ah. bato ebe banoloba Ozokaba, mpona mwasi boye ah. mais apesa mbongo wana neti lelo jour wana eleki omoni jour basala émission wana pengela alata neti robe moko boye deuxième jour neti kutana ye alobi azoyambanga te Donc, Jack pa amonaka ye na émission amonaka nde mopenya na émission wana. Oh, père émission abanda oteka. déjà aza na palais déjà te amonaka Te azala na émission Frank Stemay, oui, Ouais, oyo atekaki wana. Ouais. Deuxième émission oyo alataki robe wana Ouais. wana déjà butu wana déjà azalaki déjà pas déjà Deuxième émission. Tala butu wana bapesi dia la plus de 2000. Mais jour wana soki petit na nga na pire boule, faut pas moto na bino wana. Alongola so molo. So apesa ata mwa 2000, bobeni 500 na bino. Autant to ajak mais libéro pe vies. Si apesaki. Na libéro dia mais ayebisaka ke na nani nayebisa bino te. Mais napesi vie abenga suki napesi suki 800. Na moi ah ndi azwa mboya yango nazoyamba ye na telefone. Jack aza étranger to azaka congolais? Non, aza congolais. Ah libanais. Te ba libanais pe te ba libanais babeba. Ah congolais. Ah congolais. Ouais. C'est juste avant avant dit pe trop na Sudaf banini. Aza pe na mwana ye kuna. S'intégrer kuna ne plus. Ouais. Ok. Mais sikoyo initiative na bino ezala ni bosala pe promotion ya batu, bozala plus rigo kin ezani. Kaka faire rire. Non, mais biso bokota pe na excepté buzz. koseka, excepté koseka, ezala na bamessage mosusu elekaka bato bacomprenaka te. Mais à travers biso baza na facilité ya comprendre que non, ah, place tel balobaki boye boye. À part wana bapromotion tosalaka, bapub tosala na biso. Ok, donc moto alingi le mosusu visibilité loo na ye. Peut-être na elingi ebima wana mposa badécouvrir yango avant, peut-être bayeba yango ke eza dia disponible. So epa biso promotion eza nango, so oza na poste, peut-être oza na video mo bona rando na motu, rando wana eyebani te, acc yaka awa tobimisa yango. Voilà. Publicité ya bamaison, omona toza na Lubumbashi. Maison ya boutique fashion na kutu balasi nini mwa bososombi baza mwa bapesa o mpona bamoureux. Ok, mpona Saint Valentin. Na boutique na bango wana, sombi elamba moko, bapesi mosusu ya Boza adresse na ye? Eza na Lubumbashi. Eza na Lubumbashi, donc ezobanda du 10 au 28. Boutique ne komona nini? Boutique na Losambo Fashion. Losambo Fashion. Na Facebook baza, aza na page? Ouais, ana page. Ouais, ana page Insta. Ok, Losambo Fashion. Tosalela yango déjà mpe ya publicité, adresse eza wana. Aze topublie video wana ya Mbwakaka Nana Losambo te, mutu wana. Nana Losambo, hein? Mwasi ya patron. Ok, ok, mwasi ya Junior Mambembe. Ok, namonaki ye, olakisi ngai. Très joli. En tout cas, la patronne, so oye na sport awa esala pe bien, nayebi ke barigo baza. Le 14, hein? Oh. Eh, donc amuta bolingo, hein? Makasi. Bwakaka ye wana muta bien. Nana Lusambo, hein? Nana Lusambo. Nana Lusambo, nayoki yo trop. So bato nanga baye na jebo eseke. Salon. Ça va. Basuki esalema. So bacommissionnaire bapesi ngai yo boye eseke, ça va. O commission ya bien. O commission ya bien. Ya Nana Lusambo ya bien, hein? Omoni ya télé te, ya propre. Ok. Ya bien. Ok. Kona biso bien. Non, o commission moko propre. Aza susu na terrasse na ye moko, oza awa, restaurant na Bandal. Ah ok. Bien. Côté nini? Nani, soki okomi na Bandal, bango okei na 8 décembre. 8 décembre, ouais. Avenue Avenue Changa. Changa. 163. Nana Lusambo, e bengaka Page TV, toyebi nde tosala na barigo nde ezalaka kaka. En tout cas tosala visibilité, esala bien. Bango baa bato na nga, donc nasala baprix esala biso bien, tolamusa-lamusa lisusu, esala bien. Sikoyo lelo message ezalaki nini? Parce que bino bomonaki Gims ye awa, nayebi te soki réaction na bino. Mokonzi ya mboka ayambi Gims na Daju, bino moko nayebi te soki eza nini, parce que bayabi emblème ya rumba etombwama kaka likolo, me bato baboyi, bayabi te te te, Gims te. Bino sikoyo boyei na bino, et puis message clé eza nini mpona émission lelo? Oyebi mambo wana, tokaki yango déjà, comprendre, il fallait que tobeta 2 mois na Lubumbashi. Mais boye mbango. Tozongi show. Toyebisi ba Junior Mambembe te, tozonga na show. Tant toyebi boye, tosengaka na chef de l'État Fatshi Béton. Tosenga mokonzi ya mboka. Apesi maître Gims, ayembaka kuna libanda, ayebaka kutu rumba te. Biso mpe tosekisaka mpo toasire. Biso mpe touti mpe Lubumbashi. Touti mpe. Libanda. Gims akoti avion, biso mpe tokoti avion. Voilà. Talaka, tosalela passeport moko biso 3, siko tosenga siko 4 passeport diplomatique. Président Saisai moko. Aza moko wa pesa na bana. Mokonzi ya mboka, tosengi yo, demande tosala ya liboso. Depuis tobanda mpe carrière na biso, demande tozosenga yango wana. Mokonzi ya mboka, bana na nakofuka mata. Lite akanda après abanda nao na biso po maître Gims wana rumba abetaka te. Mokonzi ya mboka, naosenga pardon, bolimbisi, bolimbisi mokonzi ya mboka, kosunga. Kombo eza te, kaka tosuka kaka na mokonzi ya mboka, ka mokonzi ya mboka. Président de la République. Tozwi ka wana. Félix Antoine Tshilombo Fatshi Béton, voilà. Maître Gims abendi passeport na ye, petit frère na ye abendi passeport na ye, malgré bafali bakatani na baFerre. Barepêche te. Te, bakorepêche bango, balobi na 2023. Parce que biso tosenga, tosekisaka mpe, il faut mpe tovoyage. Tosenga mpe 4 passeport. Vie sai. Moko. Moko Rigo Kin. Biso mpe tozwi passeport wana esala bien mboka ekei liboso. Toluka mpe avancement mboka ezala na bacomédien, ezala na bamusicien, bablogueur, to bato tout. Bosengeli nga te. Biso Nga mpe fola diembela. Biso odiembeli fo moto wana mpe fo aya o mama Kapashi aussi. Tosengi vraiment nasike message oyo ekoma. Ben oui, faut, mais faut okomisa mpe na ndenge ya Chiluba. Yo beta yango makasi na Chiluba po base eyoka bakokotelo mpe. Mokonzi ya mboka, tudi bana bebe, tudi mudi tongeli tokomona kopesha Maître Gims passeport, opesha Dadju passeport. Natiela mpena micro makasi. Mokonzi ya mboka Fati Beton, fumwaji tonga. Moko antombola. Muko antombole beton otumvo Chiluba nimumona kupesha mwana ba Gims passeport, moko nyene Dadju passeport, teto ba comédien. Tutu tusekesha. Tusekesha bantu kunzubu kwabu bumbushe mala mumutu tube tuntu ko voyager katweni passeport to mokonzi ya mboka tuji twenzele passeport mu bantu bonso tube tu passeport diplomatique nibikale bimbu wetu. Inai. Inai umwa sai sai isatu ya Rigo Kin babuka bwabu après tokulomba pardon mokonzi ya mboka, tutukulomba bwa luse mokonzi ya mboka tumvuila muka ntombolo Faci Beton ambana bebi bala mukinzanze bokuna yeto. Bakeba vi. Bakeba vi nye vi awa toyebi tokebe vi ya mokonzi ya mboka oyo motolekele to akufi to akufi mokonzi ya mboka. Oleli mingi, vanda. Omi wa liter kanda. Gimisa ye azwi passeport oyebi akimi na Fally. Akimiko amonani su te. Papa. Te, azongi. Wana eza sote so ozwi fo ota nsima te. 12. Ntango bino boluka na barrage, ye ayaki deya na avion na ye moko, azongi mpe na yango. Maka Pache émission nasike mokonzi ya mona. Te, amona, amona agt amona. So amoni bien. Mais aka obeta ndika nde oyeba so bamonaka to bamona te. Mais bino mpe boloba yango, Chiluba mpe. Yebisa. Mpona namoni oka Shekina aleki ye na oloba po Shekina Chiluba. Te, ye aloba mingi aokoche koleka nga. boyo okoche Te, bamo mosusu to se complétaka na nyonso. Ah, motu moko mpenza aza bakobunga mpe ye ayebi yango mpe ye, ok. Pasi eloko mosusu esalinga motema pasi, ata bango bayebi te ntina aloba awa ela lokwa surprise. Oyebi ke nkombo na biso ekotaki na liste ya bato bakende Lubumbashi na mama Olive lite akanda mpena azwi nkombo. Oh, ya solo? Asupprime mpena, walongoli nkombo na encre. Asupprime nkombo. Ifanda tozonga Lubumbashi na mama Olive. Esimbi te, lite akanda alongoli. Ah, lite akanda so okomi na babiloko wana esala. Omoni so biloko tosilika. Tozele na retour. Omoni biloko tosilikaka. Or toyede na mbongo ya nini ya test ya Covid mpo azonga Lubumbashi lite. Aza nango te. Ntango otiaki eboye akoma olala na se. Video moko osimisaki 20 $ boye. Foto ebima te. Foto ebima. Mais bino bofilmaki boye azovoyage ma mama Olive, tokanisaki mama mosusu, mais après toyoki na liste atiaki nde tozalaki na Lubumbashi na biso 3, biso 4. Abi fo tozonga su bongo akati alobiki baza bana mabe so ozala bango place moko, makambo mosusu ekoleka na secret, baobimisa yango, baza ba impoli, bamaka bato so opesi mbongo lobi bakofinga yo lisusu. Balobi kasepelisa komba bato mosusu, alobiki non, tovoyage nde toza boye, bamosusu bakisama te. Tokomi na suka. En tout cas nayebi question aye olingi obakisa elo mosusu. Te, toyoka motema mpasi. Nayebi question aye. En tout cas bino mo boyebi nde bosisa bango na dadi. Non, mais ayeba déjà ke rando ezongi mpona eloko wana. Donc bobebani suka mpona eloko wana, alongoli kombo na liste. Voyage ya mama Olive. Mama te asola. Omoni mama Olive okokende na ye Matadi, c'est comme soki okende na États-Unis. Si, kama Matadi. Ye ata Braza. Ata Braza kwa mongali oza na États-Unis, soki mama Olive baokata oyoka motema nde. C'est ça. Lesire toza wana motema tome komona ye soso aya esoligo tokofilme toko topublie etali nde asengaka mbongo asala voice susu topublie voice. Bobomela dadi moto, bobomela dadi. So asali voice toko topublie yango, asenga so mbongo te, esili mpe wana. Botya na se te. Te, mama na dollar ofini bato na dollar. Tokomi na suka. Mo gentil na bango nyonso balandi biso lelo. Mot de la fin, mot de la fin na biso ebisi na ntina biso topose ata mwa question moko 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 topose. Ben oui. Opermettre biso? Na permettre ya ndika te. Napose na ngai. Oh, boye na biloko na biso na ndepa na nga. Ok, bopose. Bon, maman Kapash. Entre yo na Aisha Okoko. Tala déjà. Nani aleki moninga na kosala mosala malamu? Wana yebi te, wana public ne faut juger. Comprendre, aigle na mino bi aza numéro 1. Te mais wana aigle, nga na tika siko fanatique et juger. Te, faire alobi bongo alobi ke so mutu ye moko efami loba na numéro 1. Te nga abeta. So mutu soki na numéro 1 peut-être a flatter yo. Ah. Eh, faire alobi bongo. Te, nga faut batu nde ba. Vrai faut liteya kanda yeba otanga français te. Ah, vrai. Ok, merci. Segina. Non, nga nga na na question. Dani okufi parce Na na question vraiment te, mais na remarqué kaka que non Katanga efuti ya. Oh, t'as déjà. Katanga efuti. Donc te mais nga afutama na nga deya kala. Non, ebakisi mpe en plus. Ah, ah kutu oh kutu yo boye business bino déjà. Wana. Non mais tobombi. Selon nga. Eh. Bozalelanga mpe commissionnaire mais na ndenge ya kati monika ya ngai ezanga saute. Commission ezanga saute. Commission pose mpe question na yo. Vrai ou faux? Yo ya na dini bowela mbongo commission. Jamais. Faux. Vrai, bowela mbongo commission. Jamais. Bosoka na commission place boswana ya dini mbongo boswana. Jamais. Commission balobi obeta ye 12. Jamais. Jamais. Nasepeli en tout cas. Esalinga bien mais ba salutation quand même boyebi bato. Ouais. Bon, ouais, salutation na ngai nazopesa na na les grands boss Junior Mambembe motema ya Nana Lusambo. Le grand boss. Toujours. Vraiment, napesa Junior Mambembe ya Nana Lusambo na olia bino bango hein. Namoni baosola kitoko hein. Bazoli biso Ça pale. va hein. Ozwi pala sika il faut beta. Gaz mayo te sute. Non, gaz. Ah, ko bozwi ya sika na gaz mpe kaka ndako ndofuta to Junior. Te. Te, Ba wana sikoyo, lokabola. par rapport ba Gaz eza sponsor. contrat à vie. Ah, ok, ok. Eza On contrat. est à vie. boye, bazoli biso mama na pale. Ah. Kala kitu bomona yango ezopela donc lokola na poto mais na kati ya kini. Ok. Ya lobi ke par rapport à ba petit na nga. Nde bokoti na Lubumbashi, Tala, atie namoni biso na bomeuble, Lubumbashi. hein. Tofandi na hôtel wana tobandi kofuta par tête 100 $ par jour. On a fait 20 jours. Donc jour ofuta mbongo. Mais bamona bino na wewa oyebi. Obi? Bamona bino na wewa. Te. Lubumbashi. Te. Te, baboma bino na wewa. tozali na orange. Te, wewa. Baboyaka bino. Video eza. Te, so eza wala. Video eza. Mutango nde azalaki diba. Te, so video eza. Wale wale bilolo batizaka. Nasisa mabanga, nasisa mabanga. Herman Amisi, Big Bro. Herman Amisi, on te salue. Donc, talaka yo. Daddy. Ouais, yo oza ya biso ya motema. Talaka. Donc mabanga na ngai yango wana. Donc nga naopesa mbote kaka na honorable Patrick Katengo. Naopesa mpe mbote na Tapesa bino ba iPhone. Ouais, non. iPhone, iPhone. iPhone. Eza te te Ya bakosi. liboso, ya Oyo liboso. eza ya Junior Mambembe. Ah. Tata telefone tokoma nango Junior Mambembe. Merci beaucoup. Tala. Ah, oh Junior Mambembe. hein? Téléphone oyo ezofuta Ah, bosenga mpe daddy ko. une année na Siforco. Na Téléphone Siforco. oka. Te akanda tala iPhone combien? 12. Junior Siforco. Mambembe donc. Ba Merci. napesi mpe mbote na vie na biso Sova depuis Suisse. Voilà. Ouais, nga ba mbote ebele na honorable Gaël Boussa. Alobi ke ndi bosu pala sika. Ok. Décoration nyonso ezala ngai. Malili. Ah, Alobi ok. clim. Alobi ke bambeti no bosu wana na longola. Na Bakiti renouveler. wana tolongola. L'avait dit même aya passer week-end na biso. Ok. Donc honorable Gaël Boussa, merci beaucoup. Na promesse na toyebi ke osala yango. Topesi mpe ba- azozela mpe bon na Te na ah, bino kutu Bafan na biso tu mpe topesi bango mbote de bafan tu partout. bolingaka kokini bato balingaka Bafan ya mama Kapash Ouais. topesi bino mpe Bato Mais bango. bokuta mpe mboka ya solo. Ouais, touta mboka. touta vraiment Mujima ito Ah, mwana mwana de mwana Mais kin mpe eza mboka non? okini ya mboka Kini mpe eza mboka. omoni différence bato bakomprena te Ah. omoni mboka mboka neti kini ya mboka mais mboka Ah. babengaka mboka wana kino babengaka oti mboka lokola oti place moko boye Eh, Na ba- village, non ata- biso tokota place moko boye ozobima na makadam ozobima okoti na kar Te babi na Mbuji-Mayi makadam ya te. Te, biso to- biso to- Akananga. totaka C'est très Banzela propre. eza ya propre. omoni place eti abeta concert te propre Ok. balumière tout ça donc Siko kananga kuna siko bokimani. tokima te Toya koluka vie. Toya koluka Toya koluka vie. mpona tomona Kananga babwakela biso bakake. Toya koluka vie. Ah. Babwakela biso bino bandika. Toya koluka vie awa Ah, mais ah ça va hein. Moi passeport, oke mwa poto. Ah. Fobeta ba transit. Mais bozonga pe quand même. Te tokozonga. Mais sikoyo te boluka na. Toluka Tozwi na te, so tozwi. Ok, mais boza même famille to ba ba master ka? Non, même famille. Nous sommes des cousins en fait. Nous sommes Ah. Ouais. Omoni te ba très Euh, non Monaco. Elongi te eza kati na biso te. Oh, mama kapash baza a te. Ah voyeur Ah, dadi peta ozonga boyebi ye bien. Te yebisa ye déjà ke eza obemba. Ya solo hein? Te ata yo 12, 12 abonga dollar. Ah. Rigokin charge. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Kapash TV. N'oubliez pas de partager Kapash TV. Donc, tapez ça va force. Tapez ça eloko wana mama olive moto alongola lita kanda na théâtre akomisa père mo bakomofanda mpe boye na télé bazomona ye mpe bana mo baza na poto mo bazofanda boye caméra ya bien réflecteur avant place mo boye clim mama kapash merci namoni okosi ye na avion abandi kota avion te ya solo wana grâce na yo akota avion il faut alobaka mpe sommet vraiment tu as félicité ye vraiment moto ya liboso il faut mpe ata brevet ebeli bango ka awa Ok. akanda lelo omomata baavion ka grâce na yo Mais parce que John azonga bato ba réclamer trop. ye fo azonga wana Azonga, break elongo azonga. Te aza. Dadi na ndenge mabe te, dadi aza impoli. Ah. Babétise. Tolongola tozongisa John. Longola ye napemisa. Apemisa, il faut te finir partout na ndenge mabe tobete 12 awa. Nde eza na dadi ozonga so awa te, pasta John azozonga. Est-ce que oyebi mpe tegage na beti mpe na yo parce que yo moto omatisi avion moto ya liboso. Oh, donc comme on appelle ça pas mon livre, on dirait. Balobike bakati bato. Na Herman azalaki invité na omoni bato oza na Lubumbashi, omoni bato oza na Lubumbashi nde basengaki bongo akati akeye moko nde aboye akati yo so ayebisa yo te nga toyebi so lelo. Ah, akati ko. Ah, akati yo ifale mpe ozala kuna mama Olive amonike so ye wana bakopesa ye mwa 5000. Ntango bapesa 1000 ya yo 1000 okopesa pe 500 ane akati biso nyonso. Mais tomoni dadi yango motya coko ya mankapa. Ah, atika. Atika alembisa. Alembisa. Alanda bino azala maposo. Te siko a nde bandofunda balosala bamisio siko na bagan. Aya kota na mai ya moto pamba. Merci, bye. Mon pépé. Bien-aimé dans le Seigneur, amoureux de la bonne musique du royaume, retrouvez le single Belela du frère héritier Songolo. Une chanson qui vous accompagne dans des moments de prière et toucher le trône de l'Éternel. Belela. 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 Que l'on peut retrouver sur la chaîne YouTube Héritier Songolo. Abonnez-vous massivement et activez la cloche de notification pour ne rien manquer. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous. Pisanga makasi Yesu. Oyebi banzela na nga natambolaka. Ah oui, lelo na Kinshasa ezali possible mpe facile ya kozwa bourse d'étude mpo na kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC. Bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe mpe numéro 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC. Papa, mama, ndeko ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, tala ozali na mwana oyo azali diplome mpe olingi akende kotanga na mikili ya poto, opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel ememeli bino babourse d'étude ebele mpo na kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe na 1900 $ ya pamba, oza mobimba na bourse d'étude complète oyo badémarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba mpe bazali kobeta yango dada, okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na bauniversité ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa, bana Brazzaville, tofongoli masolo ya babourse d'étude. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oyo eza na 1900 $. Tosaleli yo badépense nyonso, badémarche nyonso. Donc tosaleli yo du début jusqu'à la fin, ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà tobanda yango kala, tokoti sikoyo na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba, toyambi yo à partir ya aéroport, tologe yo, makambo nyonso. Bino baétudiant, bino baye nyonso bosilisi, bozwi diplôme d'état année oyo, et à ne pas oublier bino bato boza na difficulté ya passeport, tolobaki yango déjà depuis 2019. Donc eza possible na baagence Eric Travel nyonso, na bacyber café Eric, ozwa passeport ya niongo. Ofuti 50 $, tosaleli yo passeport, oyo etikali ozopesa yango maleme maleme. Surtout bino mpe bato borêvaka kobeta DV loterie, donc boya déjà kodefa passeport mpo boprofite na baoffre oyo. Donc toza wana mpona koservir bino. Okanisi esili tintin? Babourse d'étude ezali mpe mpo na bamboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie mpe na bamboka misusu. Oza mobimba na prima ngondo oyo. Mpe soki ozali na billet te, agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya niongo, logement, encadrement mpe orientation mpo na bino baétudiant. Soki okomi na destination mpe entrée express Canada na 5 $ ya pamba. Oza mobimba, baresultat sur place. Adresse: okokuta biso na Limete, 11e rue industrielle, leka INPP, na commune ya Masina, quartier sans fil, en face ya robot roulage oyo ezwami na Kimbuta. Na Matonge, na commune ya Kalamu, tozali non loin ya maison communale ya Kalamu mpe na rond-point Kintambo magasin. Okokuta biso entre Facebook na WhatsApp. Oza mobimba na agence de voyage Eric Travel. Voyage na facilité mpo lobi na yo eleka lelo boye te. Tika baproduit bato ya tioko te. Biso tona baproduit bato ya tioko te. Oyo bato ya bapembe. Olingi pembe. Ok, mwindu, olingi mwindu. Ruth Beauté ayebisi nga nazalaka ya place naza, zalaka wana, zalaka wana, zalaka wana, mpo nga mpe naposo etelenganaki. Osali nga bien ndo esinga Ruth. Bato batunaka nga: opakolaka nini, ozopakola nini? Mikolo nazawa. Donc depuis nauti Sudaf, mo tika na yindi, mais na yindi te, napesi siko chokopo. Donc toza na baproduit ya Ruth Beauté. Siko savon noir kwani? Savon noir eza mpona omoi biso mpe bato ya mwindu ti. Bamwindu esalaki nga nde ezolongo, eza nde savon noir. Mike, oui. Donc savon noir, soki osaleli yango, elongolaka babiloko wana. Nourrir peau. Enourrir peau, voilà. Bato oyo baza na bamonike mabumu esalama ndenge bate yango ya Ruth Beauté ezali obandomela yango chaque soir. Bato oyo bazalaka na babouton ebele esalaka wana manjare. Oyo eza mpona babouton, oyo eza mpona nduta. Oyo baza na banduta, boconsulte Kapashula, boconsulte Malika Mania, boye kozwa baproduit. Bato ya Kini basomba na Kini, parce que toza na bakisi nyonso ya bafesses mpo ye minene ezali. Tika boye. Poitrine neti yo boye, eza na mibali mosusu alinga mwasi na ye, mais gu na ye so ezalaka mwasi poitrine eza minene. Voilà, lèvre ya mbebo, neti bamusicien oyo balingaka bambebo ya rose, bagarçon oyo. En tout cas, Ruth faut aider biso babiloko oyo ya mo ebele. Ebele na tie eloko te na balèvre, eza balèvre yanga. Bon, les papiers. Encore. Manque les papiers. Voilà. Vous avez vu? Beauté. Eza rose parce que même bajeune ebele ya baquartier oyo bakoma obenda babemba, ozoluka otia Pepsodent, Pepsodent ezikisi yo mbebo, longolo bapota, esali bapota oyo kolongolo ekozikiso te. Oyo eza okopakola yango na bafesses na yo, na bakatikati na biso ya bafesses, neti soki osokoli. Eza mpena babiloko ba intimité. Bafille ya bapoitrine, bafille ya bapoitrine ya minene makasi, bozwa awa, tozali nango. Bobenga poitrine oyo mobali na yo amesa na solo nzoto na yo. Solo nini oyo ozomesanisa mobali? Solo nini? Il faut ntango na katikati ya banini, omoni balèvre na mbuma na biso ase, otia yango pene likolo nango wana. Eza na inconvénient? Inconvénient eza te, parce que eza naturel, surtout mpona bolingo, mpo bafille ebele balinga bolingo. Bafille Basi ebele oyo omonaka mobali remorquage na mwa moko asalaka kaka mbala moko te, oyo asalaka kaka deux fois te. Ntango mosusu papa ayokaka goût. C'est ça. Baproduit ya Rit Beauté, yango oyo toza nango déjà na marché. Oyo aza na besoin nango, contacte Kapashula, ocontacte Josman ya Malika, okozwa baproduit. Banimero na biso kaka, baoyo bayebi banimero na biso, mais tokotya mpe nimero ya Rit. Capage TV. Capage TV.